C'est bon, comprenez? Bana Poto, bana mokili bobima, partout boza kotala biso sur Tindika Tindika avec Yannick Topeka. Babi awa nde makambo, Tindika Tindika nde masolo oyo Yannick Topeka abetaka, tobetaka awa tout sauf rien. Merci na ya Papi Keli na Rita Kisombe, très fort na Londres wana. Londres ezalaka ya bango. Bandeko bozotala biso avec Yannick Topeka, awa tosolaka makambo nyonso to. Merci na WS ya Willy Sionga, namoni mpe lisusu nono Makangila na Londres wana, bambote na yo ebele. Bato to bozotala biso lisusu par rapport à actualité, toza na Pacho Refu, mwana Muteketa, mwana mu gentil, le chef coutumier. Tokobetani masolo par rapport eloko nini Celeo Scram na ndeko na ye Fally Ipupa baza kowelela. Merci bandeko tout paparazzi mpoza wana, bambote na yo ebele. Namoni lisusu Malela de Londres, le champion, bambote na yo ebele mpo totala biso babilo original na kati ya Londres wana, bambote ebele. Pacho Refu, mwana Muteketa, mwana mu gentil, bonjour. Bonjour Yannick Stopira, bonjour bato bakatala biso na Tindika Tindika, site Impact na idéologie. Nayebi boza ebele, bofandi na London wana mokoya baziko Marko, motema ya mama Ester, Ziza na Manchester, balobi Black au coin, Western Union eza na maboko na bino, na Sheda Ntambo na Autriche, Angèle Molonga na Washington, nakobosana te Pape Teo Mukendi la Patoche, Black au coin. Bonjour Yannick Stopira. Pacho RFI, toza na par rapport à actualité. Tozali tolamuki, ndeko no Celeo Scram, yo betaki mwana Bandal, ancêtre Bandal, baka ya Bandal bango na Celeo Scram na Fally Ipupa eza kosimba. Topesi mwa bwabo oyokaki eloko etake vrai mwana Bandal, bango tu bayeba ba vrai bana Bandal, bozala na bango. Oyokaki ko wana ndenge nini? Ngai Pacho RFI, bato bazolobela bafali, bazolobela Celeo, baloba bien te. Moto ayebi bango nga mpo nga nalia na bango, tolala na bango. Sila azoteka pétrole, nga kote kuna nazoteka masanga na badepa nsima. Ozo comprendre? Kote kuna Fally azotambola kuna chez nini, babenga yango nini, alati kanga dadi na Nouveau Testament na nsima. Ozo comprendre? Ça veut dire que nayebi bango. Fally asouffra trop na vie, mais Nzambe apesa ye gloire, apesa ye ouverture. Celeo basouffra te, en tout cas. Celeo asouffra, mais départ ya Celeo ezalaki na libabe, libaba liboso. Maison Mère ezokende Londres, passeport ya Celeo okende na ambassade, baetali elongi nani na aéroport, babe elongi eza ya ye te. Mauvais départ de la Forêt de la Fine. En tant que maître supérieur, azongi na 4 mini, acomposé, baofandi te na tempo nde bakosala nini, avoyage, mais ezali ya mauvais départ. Mais Fally, départ ne ezali da bien. Tala temps New City avec défunt Mozi Mozino, baigo Ilanga, bayemba Fosa Diata, aye kozwa ye, akende Quartier Latin. Antoine Agbepa, Koffi Olomide amemi Fally mbala moko na clip basalango na Grand Hotel ya attentat. Ozo comprendre? Fally akanga bameshe ya pembe ebele, bazala te. Akepa alati même basket, mokolo asala ngo clip ya RDC, eloko ya makasi ya jaune wana, baotambola ye na misie moko boye, azalaka pa JB na JF Fono. Ozo comprendre? Omoni histoire ya Fally, azali na près départ pa Bercy. Bercy bake mikili boye, JF Fongo batikali. Fally azwi chance, akoti na délégation Koffi. Ozo comprendre? Bakomi na Mputu, abascule Koffi Olomide, musicien ya décennie, avec kotisa pasi bare bango abi: «Nous sommes ici à Paris et voici pour vous, c'est la première fois dans l'histoire africaine, et voici grande artiste africaine, Fally Ipupa Timba.» Fally abima, abeta mpena biloko abo. Ozo comprendre? Mikili egangi wana. Celeo asala la palais, suki ya jaune, big Herode. Oh, azala, oh, papa Celeo azala la palais, Maison Mère eza na Mputu, ya tikala dik Herode. Ah, akenda ne barepa dik Herode, ta bawera o aotika nga Celeo, nga nala makambo, nga na binisi dik Herode. Mais tellement ke azalaki na yombo, adia te. Mais Fally déjà go mikili pa Fally ye avaya nga nazoki na wei te. Laura Lorenzo, Laura yakala. Fally auti mikili, auti mikili, aye aomona mama na biso, amoni papa na biso. Papa auti mikili na ye, mwana tu ya aveni Sumbi, Lubuzi, Maduda, bazwa baliti ya Fally, complicité na bapeti na ye. Ciba aza masa Fally te, aza petit ya Fally. Bamasa Fally ezali ba Gautier Wing na Milan wana, mpena masa Fally. Patrik Ngumbi kutu après, Patrik Ngumbi mutu Angola. Nga nazo parle bato bazali na gloire. Fally azali na gloire. Fally aye apesanga $200. Fally. Baiti de motikili. Iti après iti moto ya Kaluji te, moto afali te, bakosaka bino. Pourquoi? Moto ya Tutu Kaluji, iti de Motikile, moto ya Tutu Kaluji. Nga Pacho RFI, moto ya bourreau Fali. Ozo comprendre? Omoni kati yango ndenge ezalaki, ebele bazala te. Fali eza sade na gloire pan. Yo Pacho RFI ozalaki moto ya bourreau. Moto ya Fali. Moto ya bourreau na Fali. Na bourreau na Fali. Jarmal esamani tout ça, la richesse de peuple quotidien. Yesamani, ozo comprendre? Fala pa palaki mikili Benza Wuzi ya kanda 230 ya kanda aleka nango na banda mpo Fali so aoleka nango na butu na couleur azali nango ya jaune, mpo ayaka na spare, abendaki mpena beauté, azali mpena na spare, anopelisa siko minda car, siko beauté ya car ezala rouge bordeaux na car ndenge azokende nango siko osate mpe quartier la te ezovivre. Fali sola parfait dikap obika uti mikili ochange ndenge mpe mbala bakoyo tobeta na babonheur awa, omoni ochange ayi Pacho makambo ebandi pa ma campagne, ozo comprendre? Ebele, mais faut la c'est le palais chez bango, ozo comprendre? Wala c'est le wapi chez bango. Mais Fali déjà aza na gloire, mais Selo aza ventire. Mais pas tu RFI so ba Selo Oscar aza ventire, Selo pe aza mwana bandal, bino basata bandal, yo aza mwana bandal, mais otonga na bandal te. Fali Pupa pe bon toyebi te, auto soma na bandal kala mingi te. Selo Oscar matongi na bandal wana avant kutu ba génération baza to bana bandal. Bon. Selo yo nde ayebi okoma mbongo. Selo sikoyo eka kokende mpoto. Ozo comprendre? Akendaki poto bavantire te, akendaki sikoyo mpona prouve Fali guerre oyo ebanda kala, akoya na RAV 4. Wana Fali Quartier Latin. Wana Fali Quartier Latin, Benza rouge. Selo aye na RAV 4 décapotage siko alepela alofana na bandali na wenza sinkini ere alepela longwe, atikeli Kaluji pale. Selo ayeba lokola jibe na oyo ata na guerre banda affronte Sele yo affronte Kaluji, affronte Fali parce que Fali atake grand maître aobete kara. Basera soko na gaz makasi kaba te, mais na baninga kopile baninga baseri wana. Oh, seri wana Fali mona malamu, Fali anoloba te, Fali alobaka te, mais na seri wana Kaluji na Sele yo na Kaluji. Oh, Sele yo Sele mpena oyebi na tie na miziki ya oyo ebete makasi na kala, ayebi na liboso ya Kaluji atelemi, akozwa mpena blusa abwaki, azwi na mbongo abwaki en frottement. Kaluji babimbi yo, Sele osala ngai. Bango tout coin. Nayebi ke Kaluji na palais azoba obima na palais, aokela mosika etiala Sele aosaka na nga, azala osisa na ngai ya sisango mpe ezoya te, ozokopona wana Kaluji Sele oyo déjà bien vitara gaz wana. Fali kutu palais, Fali kutu makambo kutu bafrontement, alingaka makambo bafrontement te, mais e kaka Fali abeti nord, azwi palais ma campagne, ozo comprendre? Eka ye kaka na cul la bleu nde affrontement ebandi, ozo comprendre? Affrontement sele oyo sikoyo yango osala bashe moko boye, bosela azali na moto. Wana ozodemontre soki guerre ebanda depuis. Papa, guerre ebanda kala, bango babeta lisolo bayebi yango te, baza baaventurier, bato bayebi Fali na Selo. Ngai nayebi makambo ya histoire. Fali afala bacampagne chaque soir, sikomi kaka 16 h et 17 h 30 aye na bandal kiula la pointe, osoka mpana asomaki suna kaka mo boye, abenga yango kaka mo eloza taxi boye, apesaka ndeko na ye poste nani Ipupa moko boye ya pasteur, ozo comprendre? Mwa ndeko moko ya Fali asalaka, abenga yango nini, mwa bureau, mwa boutique, ozo comprendre? Parce que Fali yaka auti pota abwakisi GF fonga yango motambola na kusa na Gibson, ozo comprendre? Mais mingi mingi azalaki na Gibson na kusa, parce que kusa sikoyo mwana ndali ya ngambo kokusa yaka ye première attaque, première moto okofati ndenge attaque JB, kusa kosala aomanke JB fort. Surtout par rapport ya actualité mikolo oyo wana opesa eza le passé balobaki. Yoka te wana siko Fali soki afandi na coin, Sele oyo abete mobimba Carlo Pinateli, bien moto, bien lunette, papa lipapa ya Carlo Pinateli, mbati ya Carlo Pinateli, bode ya Carlo Pinateli, blouson ya nini ya longue ya Carlo Pinateli, akoya mpena omonika moto ezoya mpena liboso ya Fali alongwe. Sikoyo tozonga par rapport ya ozokompa wana sikoyo Fali ah, oyo petit azogafe. Eza video moko tosala yango par rapport ya demande ya bato batala biso libanda. Tozonga par rapport actualité na minute wana obeti eza le passé, ke guerre ebanda depuis kala. Parce que lelo na ndenge ya vitesse ya G 5e génération, Selo aza mwana perte ya vitesse, toloba yango vérité, tobomba te. Selo aza na perte na ndenge mais côté stabilité sociale ya kolia ala bapale mibale. Na bandal te. Na bandal aza na pale na bandal. Fali pa na moko na bandal na sungi wana. Fali asombi après, Selo asomba déjà liboso pale na bandal. Na veni na bango, ozo comprendre? Nga moko nalemba, ebanda osila te. Mais nga nayaki na composition jour anniversaire, nasalaka na nini, na flat oyo na Bandal. Nga na composaka mokonzi, mokonzi atinda enveloppe, alekelanga boule, amela laro wana, atyanga rien. Bobebana mpe na Yango tobebanaka malaro wana, malaro wana. Bobebana kopelekaka te, bokozaka. Mama mbongo te. Nga nabengaki, nga nayese mama Olive, bapesa mbongo anniversaire. Bapesa ye combien? Bapesa ye combien? Oyebi moto obetaka? Bapesaka 15 000. 15 000 $. 15 000. 15 000, ngaka telo combien? Fe 5 000. Ah, 5 000 ezaka pusa. Papa bolingo eza cop nga bela totonga te. Bo basima bonga na beta bela na bongisa basima kuna te, nga bela besa basima. Tozonga par rapport ya guerre ya mikolo kaka Fally Ipupa azwi disque d'or na ye, azwi disque d'or na ye, double disque d'or. Tomoni bamoko Celeo Scram, bavideo asalaki Celeo Scram. Te, bongo eza te. Par rapport ya nini eloko wana? Zela nanu, ye aza mwana zela. Bandal, akabetela maboko te no mwana. Yoka histoire. Fally asali sikoyo, nga na Fally na biso elongwa Quartier Latin, tocréer sikoyo bongo na biso mpo tokonolia abisi nga apesa bulu. Ye mpo ozalaki pembeni na Fally, mpe ye mpo ozalaki na ceinture Papa. ya Fally alobi ye mpo olongwa na ceinture ya Fally. Nga Fally nga na Fally likambo tobeba, likambo ya mbongo te. Ye mpe bana. Nga na te ye te te, likambo ya caméra, lwa caméra bapesa mbongo ya caméra ya fiki yabi yango, nakosenge mbongo te. Nga aseko mbongo te, futela mbongo ya caméra toluwaki, asilikeli ngai, abokeli nga mbongo, bosabela gazela oya su te. Ok, balo côté ya Ferre, otrahi mwana. Te. Mwana mabele ya Bandal. Ferre abengaka rapi yaka. Amona eke no mpona attaquer Fally, mpe fazwa yo mwana secteur moko oyebani mpe na Fally, oyo attaquele Ferre, oyo attaquele Fally mpona bakoma mwa niveau comme élevé. Te, Ferre nde azali na perte ya vitesse. Ka yango nazwaki. Ozo comprendre? Moto apesaka stratégie na moto akenda koluka bato batindika mopepe. Nga nakenda toluka bato bafanda wana tempo mpo afanda na tempo. Sikoyo nyenza otindika mopepe maleme maleme, tozwi général Dabira wana e bauti kaka Paris lob nga bikoya kini te, baloko te, babela makolo yo kitela Braza, tokutala kuna wana wasangaki mpundi na mikili. Ozomona kati yango nde betana wana stratégie na nga kati ya mboka so bozi alipelisa moto. Nga na reni bapetit jipo ninze na pointe, apesi biso dima na pongabi rep wana, première répétition na biso dégâts image oyo Ferre akenda koteka na poto. Ngam na filme yango, cameraman nanga Mbalaka Mazani, journaliste Pacho RFI. Ferre afana na flat wana na amoni akota bova kote na Héritier arepetaka. Arepeta kabina sante. Bunini hotel mo ezalaki wana, Ferre akota na palin ayebi RFI wana sikoyo wana se palin eza na chantier. Ere akoti sela Ferre abisinga: "Ah, kala mboka naa na lar te, naye nazonga lobi." Sikoyo kotiela ngai image oyo na CD, tobimisa wana mikila mpona bonheur orchestre na biso. Alukiluki mwa alar te, apesa nga 40 $, 20 $ ya franc, 20 $ ya franc ya dollar. Ozo comprendre? Ngabi te, na ndenge fala baye to baya ba Skol yabi te, yo baka ti ngabi te, fala mela Skol ya monene mpo ekita tempo mpona beta kati nini tokobanda. Ngabi yako yoke mikili obeta image émission boye, obeta émission, obeta émission boye, ero oya foya na zema abi tout justement naokende nasala album qui est derrière toi, ça c'est interdit. Ozo comprendre? Mbongo bato oyo bato bakopesa biso, natya bakaro na palais. Ozo comprendre? Nakota na palais ndenge wana, yo otya makelele, toluka sponsor. Omoni ndenge composition, soko mbongo ekoti, yo zwaka 10, nazwa rien. Sikoyo toke tozonga par rapport ya makambo wana, makambo Fally na Ferre. Tozonga par rapport ya makambo ya Fally na Celeo ezoleka na minute, komi na niveau ya bandako, komi na niveau ya babien privé banini. Est ce que réaction ya Celeo asali yo taki no bino to bana mabele, eza eloko moko ya bien ou eza eloko moko ya kokunda? Omoni, Celeo mpe asala orchestre, nga napesa, nga natie bastratégie tout c na c, nga plein ngai aza conscient. Moto apesa ye gunga, moto abanda kodémarrer makambo Pacho RFI, stratégie tunga, moto asali liste bato babanga, toboka Mige Niema, Mige Mvwema na poto na Hollande, tobwaka Papi Masita, tobwaka Papi Kaba, tobwaka nani, Papi Evala opota persona, nga stratégie tu nga. Mais bon, ndenge osala 10 ngo, Fally mpe mwana ndala aa na gaz, osala featuring mpo tofanda sikoyo na tempo. Abi g omoni ezanga, abi g yango wana omota bwanga tunanga na koyebisa yo banani bakole Pacho RFI mwana muteke, abi ayebi kati, abi tunanga na yebisa yo. Kosaki makambo elobama na basite ke non, après makambo wana bazali na bango bapire ke non, Celeo asenga kaka bani baboya yango wana, kandani poto eza mpe ya solo ke non. Mais nalobi Celeo d'abord un ana problème social, Celeo mpanaki po trouver problème taka Celeo mpo adame, il faut atia bato na palais. Balocataire. Te, oyo bache mo bamomi kaka ke baluaka bapalais, baluaka bapalais ke aloué par jour ezaka 20. Akotia mwa 6 3 momi kuna. 6 60 so bapesi. Bajour akosa bamomi. Te na ya jour te 20 wana rapide. Po ye mwakela mpe wenze mwa ngombe, mwa pilipili ya minene wana, mwa ngai ngai wana, lamba mafufu. Te, azalaki quand même na momi. Te, ari momi aza te yo. Azalaki na momi na palais te, yo confirme. Oh, azalaki wapi? Abima na kwe kuna bute ya sky ya monene. Ah, muteketa papa, eloko eza te papa, tomela whisky na papa. Yo kende olamba kuna. Petit petit mwa alambi na fufa monene atie wana, tomela whisky. Omoni makambo, tokodimne ve wana, tokodimne yo, akodimne wana sa whisky, tobaye whisky ambri wana. Fally basala fitine, Fally mpena tala oyo aventure ye siko nakopena te soki ezaka mfutuma ye. Fally apeye na ye jeep na États-Unis ya kanda eza na makambo. Ah, Dicap moni kara wana fana vide mbala wana kaka palais clip Fally aventure kara nga mona Dicap na sali yango clip te, nauti nango andire l'États-Unis, bafuti efuti eye na avion na dépense cher. Akomela Fally, Fally aboya. Azwa appel, Fally aboya. Ayo ba obenga Fally na soir kala mboka position kala bino opesi yo te eloko nanga oyo nauti nango mosika na dépense bambongo kanda wana. Selo afanda libanda wana, bute ya whisky, ameli whisky papapapapapa, afide acontrôle Ferre. Alo Ferre, Ferre oyo yambe te, alo express rapide pala Ferre, bakuta mpe Ferre mpe na pale kuna gugugugu. Jésus, Jésus, nani wana? Papa Leta abimaki gugugugugu, ongaza Papa Leta abimaki, abengi nga: alo muteketa, naza RTNC, yazwa nga kaka nana RTNC na ozwa ye mini naoluka no Ferre nga bana bengi Ferre: alo kala mboka position me nana pale tona sele yo awa. Ah, alingi nini? Muteketa, yo tikela pale kaka wu nango, tikela pale nga na longwe kati ebanda wana démarrer bachar. Ozomona mpe aperdaki, mais na ndenge ache, na ndenge a 12 32, na ndenge alenti. Mpona Sele yo atika Fally, ye Fally mutu Fally akipe ye non. D'abord oyo bakobunda na ye eza Bakaja Kula, aluka Bakaja Kula, aluka baduluki binda, aluka banani mpo Fally un Fally c'était patron. Nga aliaka mongo Fally te. Fally depa koma na bambongo wana, tokutana nejo wana te. Ere amoni nga: ah, bato efoye monene, bayebisi nga kosomba palais moko na kota Mimoza wana, étage ya kitoko boye ya balcon. Nalekaka yango, bayebisi ko palais no yango wana, po Fally akomi na akomi ta ba 33 palais osonga banga. Ah, nga mpe nayebisi ye: mokonzi ya mboka, yo mpe ozovivre, nga mpe nasa na vivre, yo moko mpasi touta na yo. Mais pas tu ozongi par rapport à question Sele Oscar Meloko azoboya eza ke non, Fally Ipupa atika kokosa population ke non, ye aza king ya Afrique. Mpo na ye grand chanteur eza Ferre Gola. Jésus de Nias aconfirme na bavideo mpe na ye te. Soki otalaki yango avec mpo na ye Ferre Gola nde moto aza fin. Yo eloko wana kozala ndenge par rapport à ça? Bon, omoni nga naye kokumisa moto awa te, mpe nakotela moto awa te. Nazo makambo oyo eza vérité. Nzambe abi soki moto amati, tika asala nini? Amata. Papa Sele yo soki aboyi Fally, ekosuka kaka na communauté congolais na Belgique. Est ce que ekatiaki France, ekendaki États-Unis? Akela ayebi Sele yo na bien petle ya Fally wana, ozo comprendre, etalaka mpe bateinture po utaki States. Moto anokumba mundele ana aspect Fally mpa na barasa minde ya mindele. Soki apelisi minda bacar na couleur ya car na nini, elongi ya Sele yo na car wana ekosimba te. Asali mabe te, alobi vérité, que la vérité. Sele yo, pardon, s'il te plaît, balocataire baza kuna na palais, mikolo mai ezobima te, benga bango rapide babongisa nini wana, parce que otikaki balocataire. Ozomona teke Fally nakisa ese Fally kutu ndenge aza boye, avivre na mbongo ya balocataire te. Fally azovivre na mbongo na ye ya YouTube, na mbongo na ye ya contrat. Fally aza na paquet. Nga na banga Fally, natala mpena ke batanga bamillionnaire africain, Fally azali moto azobula asomba jet. Omoni monenga na yo, biso na basele oyo, nga na sele oyo toyaka ndenge moko. Boyo na Fally. Te, Fally te, Fally apake alapake. Boyo na héritier. Nga na héritier, ah papa, héritier ka boss de boss. Boyo la Ferre Gola. Te, nga la Ferre te, Ferre be patron, Ferre là il a beaucoup d'argent. Ok, merci. Te, mais na ndenge ya che naleki bajournaliste ebele, mpo nga na deux palais. Merci beaucoup. Eza te na bakikuku te, eza nde bavilla ya kanda, ya soin, ya propre. Ah oui, merci beaucoup. Comprenez que notre tozwaki Pacho RFI par rapport à l'actualité. Mais c'est le vraiment. Tika baventure nayebi kozoluka base poselo d'abord aboya Wera fort, ayembele kutu banzembo ebele ebele. Mais lelo Wera kaka Wera wana, Selo aboya Wera, lelo apesi Sele yo diplôme en tant que ambassadeur ya Croix Rouge. Moto acomposaki yango Yanki Bui, osaka comprendre. Mais azomona te ke non, na batrace urbaine tokobanda ntongo ti butu, Selo abetamaka te. Ana problème mbongo eza te. Awa na place nini oyo bachaîne locale? Totala world, na world aza te. Vala na paquet Arkeli, yo mona moninga na yo Arkeli Fali tuna aleki na TF1. Talaka oyi TF1, TF1 chaîne nationale française, moto aleki kuna baa de eza Fali, Héritier. Héritier alekaki parce que événement ne oyo ya Olympia, ozo comprendre? Yoka niveau, mais Selo bayebi ye te. RTBF eyebi Selo, RTBF. Comprenez pour ça vraiment pembe ozwanga tokomoki na soka. Napesa ngo bambote bato batalaka biso libanda. Merci na Ale Malombi na Londres wana, bambote na yo ebele. Bayebi Nono Makangila mpe na Londres, bambote ebele. Namoni Malela de Londres, le champion, le frère, le seul original mpe wana, bambote ebele. Ser Tete Tumba na Londres mpe wana, bambote na yo ebele. Bandeko tu botalaka Tindika Tindika ya Next Topic, aza de cœur avec vous. Paparazi Panzaka ndoko misana kopanza wana, Landu Mozinga na Reine, bambote na yo ebele. Bia tobotela biso Papi Keli très fort, Refe Kisombe babi bavelanga wana ya makasi ko. Bandeko tu bosala awa na babi ya Zeno mpe. Alors naosenga na Papi Keli, Rife Kisombe, journaliste na bino, ye bachemise ya ba 0,0. Malela de Londres wana, Malela mutu na ngai wana, Malela wana ozobwaka Malela, Malela ya mutu na ngai muyaka mwana Bandal ayala momi na ye na Benz moko ya décapotage ya rouge oyo lelo journaliste moko ndo ovimba azalaki. Malela de London ayebi kati wana mutu na ngai ya depuis et depuis Bafana Bafana. Malela wana, Malela azo kobimisa énergie, kotia émission, abonnement, mbongo ba $300, ba 400 eza eloko te mpo na bino. Chemise ya ba HM fo mbongo na poto, na Londres, ata na kati ya libaya, ata na libaya ekoleka 20 kilo, 30 kilo, eza eloko te. Okufa Kisombe, botika baje wana oyo Pacho efingamu. Nazoloba Papi Keli, homme au pouvoir, hein? Malela de London azoganga mima wetu ebele kaka ya maloba. Alo Yanik, alo Yanik, boniko te, baje esali te wana te. Nzambe, Nzambe, mima tika baje 10 kilo, 20 kilo, tindela Yanik abima soin, veste ya soin. Willi Sionga motema lie bangala, bachemise wana classique bobwaka déjà. Babi ya Zeno na Milan, yo mpe Babi ya Zeno, ah, yo Babi ya Zeno aventure, Babi ya Zeno aventure, ye mnaka kotikela promesse. Malelako vrai mutu ye, fo bwaka nde bamomi, fo bwaka baminete na sénégalaise, fo bwaka bamima weti wana, mima weti osola, fo tindele baplan bose. Ah, papa, biloko asali te, fo biloko ya soin, ya propre, ata ba 10 kilo, 10 kilo, ata 10 chemise, 5 jean, deux veste ya kanda akochange na baémission, parfum, mon téléphone na poto bayibaka te. Koyiba okozwa abonnement, ozwi ya abonnement, okosi mundeleke ebungaki, bakozongisela yango mosusu. Bashe wana nayebi yango na bien. Rifa Kisombe, yo eza mwana pota kala te, oyebi kobendana libaya bongo. Sikoyo ye petit na yo, petit no Yanik azala kaka boye. Ngai nazolebisa bolongola yango te wana. Bato na ngai, bato na ngai London, nazosenga mpe. Gautier Mascotte Mabaka, ngai nakomisa ye populaire ya Congo awa. Gautier Mascotte Mabaka, soki sanga otalanga Mabaka Gautier Joao Ndenga, yo mutu na ngai ya lepi ya depuis ke Musa ayebi, ozo comprendre. Mais likambo nazoloba nde eza kati mini basolola sopika oyo eza bavie, il faut basolola, esala mpe mwa bien. Mais napesi mbote ebele na Rémi Katumba, représentant légal ya William Anti na Manchester, Eva Chimanga na San Francisco. Mbote ebele na grand prophète Jacques, ah, Jacques Maswa, ah, wana mototo ya nani ya Kisangani. Donc jo vile sana mwiko mndugu wangu, donc elefesha nafurahi sana prophète wangu Jacques. En tout cas aza na bavision moko ya polepole ya malamu. Nathalie Neema, Pauline Lumumba, Pauline Lumumba, Pauline Lumumba, Sheda Ntambwe, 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 ma sociale, Page Okonde na Dijon, Adama Clément. Na Dijon, bambote ebele, mbote ebele. Ah, Celeo Scram, soli faux. Aventurier ya Celeo, tika Fally adondo, azodondo, ane oza ya Fally. Mwana ya bato ya mama na biso, mama na biso Maggie. Eh, motema ya nani ya mama na biso Nana Ketchup. Ah! Dilaso, dilaso, dilaso. Omoni te que Celeo akomi ko perdre. Eh, rappel, bo perdre pe. Numéro de contact ezali plus 243 081 05009. Napesi mbote na Jolem balobi ya minanga Facebook la plus belle malgré bandefu ebele mais ba erongo tozolia te. Jolem Ngwele donc bambote na yo mpe bambote ebele na bana tu ya poto baotala biso ebele. Ah, Rife Kisombe JP Suisse Kikwiti miliki wana oyo omelisaki fi wana miliki wana toza besoin tomona yango JP Suisse Kikwiti. Mais video yango nga RFI nazozela tia na banka te, nazozela yango ekota na tindika tindika. Rife Kisombe ayebi lisolo tuna ye ya JP Suisse Kikwiti idéologie ya miliki miliki wana tozozela yango. Rachel Mouswahili Magizembe la piquante, mbote ebele la Koko Arafat, Aloïse Kesunga, mbote ebele la Ken Piano Pitopale Ken Piana na minute oyo makambo fozonga main à suivre. Merci beaucoup, comprenez que c'était pas Thierry Fina ouais. Yannick Stopira. Merci à Joël Akele ma social bandeko tout bambote na bino. Babi awa nde masoleza na tindika tindika. Merci bandeko tout surtout nous affiché benga Yannick Stopira tout sur la ngana tiki bino. Merci na Eva Chibangu na Afrique du Sud bandeko surtout bozaka libanda wana botalaka émission Yannick Stopira. Vous abonnez toujours na tindika tindika. Ciao na tiki bino.